AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme. AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme. Mbote tata. Pona biso ezali esengo mingi omona yo omeli ozaki na biso tomana komono mingi siko tomona kosu te papa akei otikali na biso tolingi nanu kotonda yo botondi ebele mpo ondimi oyamba biso lelo motu na kotuna ya liboso émission ezali mémoire tozongisaka bato na makambo ndenge elekaka na le passé motu na nga liboso ozali nani obotami wapi okoli wapi Tata na ngai azali mbui ezali pene na gbadoli te village moko wana mpona kokuma na mobai azali moto ya mbui asali klase na ye na molegbe ezali kaka kote ya gbado wana me basango batinda ye na village moko mosika kombo yango Dula DULA. Avant kende kuna abotaki bana misatu nda akomi kuna biso bana suka tobotami kuna na mboka village wana ya Dula ezali na territoire ya Bosobolo ezali na kati ya région ya nini la région Équateur te oyo kaka na Équateur ekoma Nord Ubangi voilà nabotami kuna na Dula nazali mwana ya catéchiste koteya liloba pendant 32 ans azwi pension bapesi ye pension voilà obotami le 2 septembre ozalaki anniversaire nokala te joyeux anniversaire maman on va pas dire l'année okoli wapi okoli kaka kuna na Nord Ubangi oui nakoli kuna nasali mpe école monitrice kuna monitrice kuna nazalaki monitrice na enseigné 2 ans mpe nakokaki te parce que naza na patience mingi te mpona koteya donc yo mosala na yo ezalaki kolakisa bana oteya bana wana kaka kuna na molegbe te na Dula kaka na Dula kuna molegbe epai na yekoli Dula nde epai na botami na koli nasali mpe mosala kaka wana okoli na molegbe obandi kosala na Dula nakoli na molegbe te na yekoli école monitrice na molegbe mais na yekoli école primaire na Dula mpe na bili ezali kaka na bavillage oyo ezali penepene ezali na territoire ya Bosobolo bili nasali mpe école primaire wana nsima nasali école primaire mosusu na Mobai kaka na Mobai nasali école primaire mosusu wana parce que condition ya kovivre ezalaki bien te alors nazo kochanger chaque village nakomi na Mobai nde nakei molegbe na molegbe nde nasisi école monitrice bokutana na papa na Dula te peut-être na Gbado peut-être na Kinshasa bon nayebi président azalaki na commandant en chef nayebi étant que commandant en chef ye nayebi pourquoi azalaki oncle ya mobali ya grande sœur na ngai yango wana azalaki koya kotala oncle wana souvent et biso tozalaki jeune tozalaki kokende natangi mpe na lycée du Sacré-Cœur na Kinshasa pendant 2 ans nde nazongi donc bokutani na Kinshasa pas seulement okutani na ye lokola mobali na ngai non tozalaki na 15 ans nakasi 14 ans 15 ans na mambula ndenge wana mais nazalaki na idée te c'est vraiment plus tard mais c'était pas facile mpona kolinga moto nayebi ye azali famille boye toyebi ye mama mobutu c'était difficile mpona ngai na accepter na bino finalement nalobi
Tu es condimé comme bimanami Sabatou. On a bimi pour les boni. Non, mais oui, on a mariage. On a mariage à 80. À 80. Oui. Mais avant cela, déjà on a bouti bana mine. On a saï mariage aussi. Et le connaît changé qui n'a vu à partir du moment où Okomaki ma bobi la dawo ba yeba ki na mokili mobimba zaye mobimba kala. C'était pas facile. Kozala moi c'est chef de l'état, c'est difficile pour ngai. Mais tokoloba peut-être nzambe ndi alingi ndenge wana nayebi te soki nzambe ndi alingi ndenge wana mais na accepter kaka nyonso ezalaki kaka bonheur te mais malheur mpe ezalaki na kati mpe esengo ezalaki pas à 100%. Mais na supporter yango kaka na supporter yango ezalaki facilité donc mais à force qui ote bolinganaki tolinganaki mais kozala maman président okasi ezali eloko facilement mais na pasi nini eza wana batutu esengo kotambola mboka mobimba balinga yo peut-être mbongo oza bien mitungisi miso eza te na kati ya famille problème ezangaka te na kati ya famille problème ezangaka te nakoloba te ke mabe ezalaki 90% non tokoloba peut-être 50-50. Donc mabe ezalaki mais elengi mpe ezalaki makasi elengi ezalaki makasi et puis na période yango mpe mabe mpe ezalaki omoni bozali na mama ya bana na kati ya ndako des fois bozokoyokana na eloko moko mosusu bozoyokana te c'est comme ça mais ezali ke yo guerre oboma moto ça non wana nakoki koloba te nayebisaki yango na moto moko te président nayebi te azwi éducation ya koentretenir na basi azwi na nani nayebi te mais nakoki koloba te ke nakokutana na moto moko nata ye na mwasi na ndenge bavandaka moko te nano namoni azali ndenge mosusu respect ya mwasi na ye apesa yo respect lokola mobali akoki korespecte mwasi na ye malgré nazali na différence na ye ya mbula mosika mais tant que mwasi na ye aza korespecte ngai eloko ngai naboyi mpe ye ayoki yango ye mpe aboyi ngai mpe nayoki yango ozomona tozokose respecte réciproque mais soko ngai na reproche ye eloko moko namoni yango ezali malamu te asingi mpe excuse comme ngai mpe nasalaka ndenge moko na kote wana nazalaki c'est pour ça que nakoki kobosana moto lokola ye te 4 ans na souffrir nakoki kota meme na hôpital mais nakoti hôpital te nakoti kaka na sombre na ngai nakangami na kati ya sombre nakoki kobosana yango te nabi pourquoi tokufi na yo nzela moko te naza komituna bo donc azalaki mobali malamu ayaki malamu tant que mobali donc na libala na bino mosala ya président de la république eza koinfluence mingi est ce que ezalaki motungisi makasi mpe mpo na ngai non eza kotungisa ngai te naza kolanda ye na nsima partout mais eza te ke aza koinfluence ngai non mais naolanda ye mpo na kosoutenir moral na ye aza na besoin ya moto azala pembeni na ye aza na besoin affection ya mondeko to mwasi na ye c'est pour ça nazaki kolanda ye un peu partout aza na besoin beaucoup d'affection parce que bato basoutenir moral na ye te ezali difficile mais likambo te continue en tant que mobali azalaki na babitide nini ye azalaki na babiloko ye azokolinga deux fois bakendeke na Brazzaville mais nakolamba biloko mpa na ngai nde nakotinda hélicoptère jui yango ekei nango na aza koliaka biloko na yo soki akei na Brazzaville deux fois baplan mosusu bapesa bango villa moto avandi ya villa te bongo soki biloko euti oyo ekei mpa na ye mabe ezali wapi babitide ezalaki nini aza kosala sport azalaki ndenge nini azali mobali ndenge nini kotanga mingi azalaki ndenge nini entièrement na mosala ya mboka azalaki na bamaster te baami te bacamarade te baninga te nani ye président azala na baami te mpo nini ayebanaki na bato ebele parmi bapoliticien mingi azalaki na bango esika moko bato oyo baza baami oyo akokoloba même ntango asisi politike aza na bango kaka neti bato bandeko bakomi famille baza wana te mpo na intérêt bato na ye mpenza bazalaki
bato bakoyi na ye azalaki fidèle loko exemple ya papa Lomata azalaki très fidèle à papa Lomata batangaka na ye ensemble papa Lomata azalaki na ye ami na ye ya enfance mais azali tout le temps na ye des fois tosala na bato na ye papa Lomata azali toujours na kati tokutanaka na ye mbala liboso kaka toza na bato bongo ye azalaki na kati ya mwa bato moko moke président akamati apati wana te akomi député akomi boye akomi te nde wana bato oyo bakolaki na ye bato oyo akenda okutana na armée to na politique bato na ye baami na ye baninga na ye bakuna bazalaki te bazalaki banani neti lokola ambassadeur Mukamba ye mpe azalaki très ami na ye parce que bakutanaki na Bruxelles nakanisi bakutanaka na Bruxelles mpo namoni foto mosusu bazalaka na ye mpe ambassadeur Mukamba il est tout le temps en poste azalaka mpe gouverneur ya Équateur azali mpe ambassadeur na biso na Londres bamitié bato ebele nabosani mpe nakomi kobosana mpe bato mosusu bato ebele ayebi bato ebele mpenza biso tozalaka biso moko te tozalaka jamais biso moko mais bato yango ti lelo baza na yo malheureusement peut-être nakomi na Maroc avion ekomaka na Maroc te to courrier ekomaka basusu mingi mpe nzambe abengi bango mingi nzambe abengi bango basusu mpe bazali mais tozala na bango kaka bosolola kaka nazwaka mpe telefone na bango difficilement moto nakomaka na Bruxelles des fois tokutanaka na bango na nzela directeur ya cabinet na ye Nimi maître Nimi Baïdikangibi voilà nakutanaka na ye na mwasi na ye tokuta tobeta masolo kitoko basi bainvite ngambe na zingonga mpo akokóma na ndako ya bango te toza kovanda na bango mosika te ntango tokomi na 24 avril papa eza politique biso tokota no na politique te mais na mosala na ye démocratie ekoti conférence nationale souveraine eye na bitumba ebandi moke moral papa echangeaki te azalaki kaka ndenge azalaki aza mpe motu te soko makambo ezosepelisa ye te na remarke te ya de moment où ezokosala ye mpasi na remarkaki yango naremakaka yango souvent mais mokolo wana nazwaki un peu choc tozalaki na Goma ntango basalaki clôture ya conférence ntango esili clôturaki na Goma te clôturaki na Goma e bato bauti na conférence nyonso wana baye na kati ya résidence ya biso ya Goma nde aza kosola na moto moko nazoyeba sulu nani yango te alobi boye alobi bazokofinga ngai te nasali eloko moko nazali te pendant toutes ces années mpo na mboka oyo mpe bazokoloba te ngai nasali eloko moko te mpo na mboka oyo mai na miso na ye ebimi namoni ebimi na se ya linete na ye bwe nasimbika maboko na ye nabendi ye pembeni nabitika masolo wana po soko ezokosala yo mpasi tika yango tika mpasi na yo kanisa mpasi ya Yesu eleki yango tiaka motema nombo yo ozali mondimi nayebisi ye kaka boye lisolo wana esuki kaka ndenge wana na periode wana bato oyo akanisaki bazalaki bato na ye oyo balakisaki oyeba te bato na ye ya politike nayebaka bango mpenza nyonso tu te soko tokutani atangi nga ta kombo ya boye ta Christian napesi Christian mbote esili kaka ndenge wana mais teke tokutana na bango souvent ye asala mosala na biro bakendeke na biro ngai nazali na ndako présidence eza kokota na ndako te donc ki président na ye ki maréchal eza kokota na ndako te na ndako ezali ndako akuti mwasi na ye akuti tobana bazali ezali famille biro ezali kuna na Mongalema ndako ezali résidence na ye avandi azali tata azali mari mwasi ye azali na vie familiale kwa mobali nyonso tu donc ntango aza kokota na ndako te banyenye papa fulani papa abenga bango ka papa abi papa na ngai ayaka cuisinier ngai bato ya mosala alobi na ngai ntango tosali malazi na 80 na koti na résidence alobi ndeko yaka nano mpo aza kobenga ngai kaka moninga
na monoko mboka ya biso moninga abelanga moninga ndeko toloba na lingala ndeko na ebite non camarade neto kwa camarade na monoko mboka ya biso yaka nano tala oyebi bato ya mosala oyo nyonso bazali batata na ngai baoyo ya mibali nyonso oyo oyo ezalaki kaka bagarson bacuisinier bato ya ndako kobongisa ndako wani kaka bamibali abi bango nyonso baya batata na ngai po tata yanga asaka mosala lokwa bango alors beaucoup de respect na bato ya mosala donc azalaki bien na bato ta misala bato na ya mosala bazali bafamille na ye oyoka teke azokogangela moto boye to nini zero non azalaki maréchal na Mungalema na ndako azali monsieur Mobutu esili différence ezalaki monene nsima na yango makambo ye kobongwama na mboka papa abeli baatake mboka papa azongi lor azongaki tomonaki asalaki en tout cas bato bayambaki ebele ezalaki fete monene ezalaki esengo monene na mboka mokolo yango azalaka nde noki nakokolobela yo te na ntango nyonso oyo nsima ya liwa ya mobali na ngai na réfléchi te ya solo cancer ezopardonne moto moko te docteur moko azalaki kosoigne ye asistaki ye na salle d'opération ye nde asali te mais ntango bazo kosala ye azalaki wana mpo ye azalaki monganga ya ye docteur Biamungu azwi mpe même prostate akufi mpe nango donc pour dire que akokaki kokufa noki te mais elingaki ezwa mwa ngonga pourquoi akufi noki parce que mboka na ezalaki nano numéro 1 malgré azali malade il faut azonga noki azonga noki mpo nini basalaka basumio soko radiothérapie basalaka to une fois par mois to 2 fois par mois mais ye alobi basalaka tous les jours lundi mardi mercredi jeudi vendredi po esila noki azonga parce que etumba ezali na est donc situation ya mboka eperturbe basoin na ye et c'était plus important azonga mboka ke basoin wana baimpose ye te asala une fois par mois donc analala mikolo ebele na poto mpona kosala non donc asali yango telema mingi ke na kati na kasi ebrulaki nyonso tu bato bakoti afdl ekoti yolobaki oloba naloba politique wana ezali politique naloba politique te nazotia yango na contexte mpo bato bayeba esika nini tokomi le 16 mai tomoni o cortège ya papa ekei nakotuna te mpo na nini tocomprendre mais ye azalaki na eta nini mokolo oyo bayebisaki ye il faut kende bayebisi ye abima na Kinshasa non nakasi décision wana ye moko nde azwaki décision akende lokwa azali malade apemba kuna na bato so abimaki directement ye awa na Maroc te non akende gbado nano donc egbado kuna na gbado eta na ye ekomaki grave ngai asala lokola alali ngai nazwi telefone nabengi président ya Gabon nabengi président ya nini oyo Togo Eyadema Togo nabengi bango nabi bango tinde ya biso avion po même ma président azali gravement malade mais ya zolinga kobima te alingi atikala kaka awa alingaki atikala akufa na mboka mais bato balobi eza politique te wana tozoni bato balobi ke bobimaki mbangu na gbado parce que balingaki basala bino mabe kuna non bato mosusu bazoloba pourquoi boza na villa moko na cité te okela kolala kuna ozolaka na kati ate président azali kobanga wana te tozalaki tranquille kuna na kati ate na bato mpo ya kobima ezalaki likambo ntango aye ayebi te ngai nabengi kuna na Gabon nabengi na Lomé be asilikeli ngai mabe mpenza alingaki te pourquoi obengi bato ozwi autorisation mpa ya nani ngai abi yo ozali mobali na ngai soko namoni yo ozali na eta ndenge wana natala yo na miso soko ngai nakomaki boye olingaki otikala na ngai olobi malgré bamenace baza koloba banguna bazwaki mboka mobimba maréchal alinga okende te nake mpo ani andimi mpo nani ezali mpo na malade tofosaki ye solo
toforçaki bakomaki te gbado na gbado bakomaki te basoda na biso moko na kokoloba oyo bato mosusu bazalaki nsima na yango ezalaki banguna yango bazwaka basoda na biso bakomaka ya bango te batire likolo na avion oyo tokotaki na kati combien de balles heureusement ezalaki avion militaire 630 oyo ya militaire tokobenga yango libumu ndunda babeti masasi soki combien likolo na biso toremake yango kaka ntango tokiti na Lomé nde tomoni na nzoto na avion ndenge masasi elelaki mais soki ezalaka avion ya pamba boye mbe ngai nde nazoloba te me biso nyonso famille mobima tosilaki ntango amonaki yango yaloba nini aloba nini ezosala ye mpasi na motema te amelaka mingi makambo na kati ya motema na ye aza koloba te mboka bokendeki ya liboso ezalaki wa Lomé tokiti na Lomé wana tosalaki une semaine yanga wale makanisi tokiti wana na Lomé pomeli kuna te pa wana nakoko pesa wa réponse te parce que wana ezali comité za politique makambo ezokoleka na kati na ye na moninga na ye akokolobela ngai pe te alobelaka ngai te biso tozalaki kaka lokola tovandi kaka passager tozozela kaka bayambaki bino lokola baza koyamba bino to bayambaki bino lokola lisusu ye azalaki wana te ye azalaki wana te ye mokolo mboka azalaki na bado ya ye bado oyo ya ye kara voilà azalaki kuna bati biso na villa moko na kasi pratiquement bautilisaka mpe bale yango te ezalaka to ya ye toni nayebi te enfin bref tovandi wana mwa mikolo ye aye ye mokolo mboka aye bokutani président akiti basoyo na ye me nakasi bayokanaki malamu mpenza te nsima aza koteni difficile douleur permanente aza koyoka douleur permanente akoti kaka directement alali na mbeto après ye président ya mboka wana apesi biso avion nde ememi biso à Maroc. Pourquoi là? Wana entre temps nakalisi ye président zanga kobenga awa te azui roi santé alobi awa epa na ngai ezali africain ezali mboka ya bafrançais te mpo ezalaki nde tolongwa kuna tokende france mpona soin na ye mais balingaki te kuna na france nakanisi ngai nakanisi me ngai nazalaki wana te ntango président azosola toki na ye asolaka na bango to asolaka na bato na ye nde bazobenga kuna bakotuna nayebi te me nakanisi azalaki na contact na france mpe bandimaki te mpo tokende kuna mais par contre mokonzi ya mboka oyo asi atika biso oyo ye nde andimi alobi yakawa ezali mboka na yo moko moto ezala français ezala soko babele ezala banani moto moko akopekisa nga te koyamba yo na mboka na ngai yango boyaki awa yango toyaki awa bayambaki bino bebia bayambaki biso malamu bati biso na hotel moko awa kaka mosika na Rabat te Skirat nzela ya kokende na Marrakech Kaza voilà tovandi wana ata 1 mois nde eza hotel moko batouriste bayaka na kati mingi nde balobi malamu batouriste so bayeba bazongisi bango parce que ezali occupé baokipaki hotel mobimba na disposition na biso nde sikoyo baye komona tata moko afungoli hotel na ye na Tanger mpe sika nde tokei bakei na biso balobi tookipe hotel mobimba tolali wana mpe nakalisi ezanga mpe sanza moko te nde sikoyo bazwi monganga disposition nyonso tu na hôpital général ya bango awa nde toyaki awa mpona babanda nini voilà oza kofanda ndenge nini wana ezalaki papa aza kobela mingi ozalaki ndenge nini azalaki toujours malade te ezonga nsima ezali cancer na bachimiothérapie to radiothérapie basalaki na ye ezalaka lokola ezokozikisa yo kozikisa te alors
azaki tout le temps kosouffrir azaki kozwa basoin ndenge elongo bani awa azaki kozwa soin ya malamu tokoloba azaki kozwa soin naza monganga te mpo nayeba te ezalaki soin malamu to soin mabe eske naza monganga te parce que changement mpe ezali te basali biloko ebele babengisi meme baminganga bafrançais moko bazaki kosoigne ye bato yango bafrance yango baza koya awa mpona kosoigne mais bango nde basali mpe papa baexamen ndenge na ndenge mais moyen kaka te balobi non non un certain moment balobi biso vérité balobi non avant tokoma ezali quelques jours président akobungu avant tokoma wana engi tozonga nanu ntango bokendeki bato na yo nyonso bazalaki na mboka ozalaki en contact na bango famille bato nyonso babimaki basalaki bango matata te période wana ozako par rapport à bato na baami bafamille ezala koleka na ndenge ngai personnellement ntango mobali na ngai azalaki malade naza kokanisa ata famille na ngai ezali na mboka naza kokanisa ata moto moko te naza kobenga mpe bango te non naloba vérité naza kokanisa te naotala moto aza pembeni na ngai aza kolala te aza kolia te eza difficile alors ngai naza na esengo ko ndeko ozali malamu na bana koraconte eloko nyonso tu mobali na ngai azali maladi naraconte bango esala bango plaisir ya nini jamais baza kobengo ebele baza koluka bato bakoluka ngai te bato bakoluka ngai te ntango bayebisi yo ke papa mikolo etikali ya kotanga ngai nayebisi bango badokter wana bi mokolo na ye ekomi ya kotanga bino nde bolobi ndenge wana me nzambe alobi ndenge mosusu me mokolo oyo balobaki akokufa boye akufaki mpe mokolo yango te elekaki lisusu ngai abi moto ya mokili akoki koyeba mokolo oyo moto azotika mokili te nzambe kaka nde adesidaka lelo ekosuka lelo ata ndenge navandi boye lobi balobi nakufi okokamwa te nde nayebisi bango te baloba ndenge wana balobaka ndenge wana te ezali blessure mpona moto oyo aza maladi bazoloba be na miso na yo etikali na yo toloba exemple etikali na yo kaka 3 jours exemple balobeli ye ndenge wana asepeli nango nani akoki koyoka eloko ndenge wana mpo asepela mais baza koyebisa yo bakoyebisa ye alali na sebo bazokoloba yango ye aza koloba nini ntango baza koyebisa yo aloba eloko te avandi na ye azorépondre bango te docteur Diomi oyo azalaki mpe docteur na ye alobi nakanisi maresal ayoki malamu te maresal balobi etikali boye avandi na ye kaka nye aloba nini liboso akende eske atika ye maloba alobi mingi te parce que chambre ezalaki lokola awa boye bongo porte moko ezali awa salle de bain nakei na salle de bain abengi ngai na ye mbangu ntango na ye nabi obengi ngai avandi nye alobi na ngai pardon ya nini tata avandi ka nye osengi ngai pardon nga mpe nasengi yo pardon pourquoi osengi ngai pardon nalobi na mpe pardon e malamu osenga mpe pardon na bana na yo ya Zaïre na kombo na bazayero ya nyonso nalobi na ye bango mpe basengi pardon mpa na yo eloko ngai nde nalobi na ye boye nabi bango mpe basengi pardon mpa na yo nazoloba na kombo ya bana bazayire basengi pardon mpa na yo okende teke basali yo mabe esala yo mpasi okende nango te po pardon ye alobi kaka mokuse nalobi ça dit beaucoup peut-être alobi pardon mpona bato nyonso nayebi te mais mot pardon alobi wana pourquoi alobi pardon soki olobi pardon mpona ngai donc olobi pardon mpona mboka na yo mobimba nsima nango alobeli oyo te nsima nango atiki biso tozalaki biso nyonso wana na bana nyonso bazalaki wana tozalaki wana
tozalaki tosangisaki nzoto ya biso toza kosala losambo toza kobondela tokumisa nzambe mpona nyonso oyo apesaka biso na bomoi mais tozali kolo ya nzoto ya biso te soki moto alingi akende akei yo nzambe nde okodeside touti babengi ngai mbango na ye esi esili nayeka boye esili mama yaka ko embrasser mobali na yo ya suka nayebi te quelques minutes bayebisaki nga te nakweyaki nalongo na l'escalier nakwei na se ke na esevanui me nazo se rendre compte te nayebaki te balobaki te nakweyaki docteur nde alamusaki ngai me nayebaki te mama nga oyo nde azali bien placé po akoloba ce qui s'est passé parce que azalaki conscient tomeka tozwa ye po alobi ye alingami koloba mingi te papa akei botikali est-ce que botika malamu eza politique te mais fona tuna maréchal abana oloba bango mingi azoloba maréchal po baza koatake mobali na yo te ata azalaki mobali na yo mais baza koatake maréchal mokonzi ya mboka Zaire baza oloba bozalaki na mbongo ebele bozalaki na bamoyen ebele nsima na ye est-ce que bongo yango baza koloba ezalaki ebele est-ce que ezalaki est-ce que emonani est-ce que eza ya solo toza koluka yango me toyebi nano esika yango te donc bakosela ye bino makambo nayebi te peut-être ezalaki quelque part soki mbongo na ye azalaki na baconseiller na ye baconseiller azalaki na baconseiller to bango ye akendeke na gise kofungola compte te yakende ya bango kofungola compte te to ezala na Maroc to ezala na Bruxelles ezala soki na Paris ezala soki na monde mosusu ye moko akendeke kosala te azalaka na baconseiller na ye atindaka bango mpo kosala babiloko wana te lelo oyo ezala bana na ngai moto moko nano adécouvrir te ke mbongo ezali na esika boye rien depuis wana tobimaka donc oyo nyonso bamindele baza koloba ezalaki lango po bawuye ye po kotungisa ye omona esika mbongo yango ezali te tata mama lelo tozali ekoki deja mibu 25 depuis atiki biso le 7 septembre ezalaki na ntongo na midi na pokwa ngawa ezalaki lea nini papa atikali biso lea nini na après-midi nakanisi non depuis après-midi ou avant midi non pas avant midi nakanisi plutôt vers la fin d'après-midi oui maya mibu 25 mama Bobila Dawa toza na yo oyo azalaki mama ya mboka Zaire mwasi ya mokonzi ya mboka na nazongi na mboka te oyoki nanu mposa ya kozonga mboka te nayoki mposa ya kozonga mboka mais moto tokɔtaki na ye avion toye na ye azali awa nakende ya mboka koluka nani koluka nini nga akanisaki na kati na motu na ngai te masoma kosalema bana bakoya kokumba ngai na tata na bango ensemble mpo nakenda kotika ye na mboka mais namoni mbula na ngai eza kopusana alors lokola nazotambola nano makasi vome naluka moyen ya kotimola libulu nabongisa ata kati yango ata nsima ya pamba nakende na ye nakende na ye na mboka ko na mboka na Kinshasa to na Gbado tokoateri na Kinshasa te si bongo Kinshasa bazairo bakoki kopesa ye mbote te donc yo ozali na posa ya kozonga me soki kozonga yo moko kokende te bato mosusu baza koloba me bino bolingi azonga te te nini bino bolingi président azonga te na kati ya désordre nakende na mobali na ngai na ntango wana wana bozoloba président Kabila oui donc sikoyo
longwa politique. Dego le biboye, ça veut dire le lelo mon kondiamboka comme on a Félix Tshisekedi. Voilà. Pourquoi qu'on songa na mboka? Pourquoi pas? Et sengini. Pour na moni kuna totaki cimetière lobete. On est là. Yana yoza bokunda wana. Papa Zemanga ya maréchal azapi kuna. Donc bato musupe batikali en exil. Bozala ba condition pour azonga to ezabino moko bo s'organiser bozongi na mboka. Il y a des chefs de l'État. Nakanisi mbala mibale batuna biso ba question yango. Quand on solaki awa tozaki na hotel mamanga nani ministre des Affaires étrangères. Bon bien sûr que ba filma ki biso te peut-être. Oui, à moi aussi. Oui, à moi aussi. Batuna ki papa ko zonga mboka. Nakanisi tozongisaki te. Papa abimi mboka azaki sale. Azali moto mabe, mobomi, moyibi. Boy ba peuple bazaki ko accueillir biso na nzira te aéroport ya Alger. Alors bango moyibi alekende. Parce que batia ngona monoko ba population. Moyibi alekende voleur, moto akoboma bato. Mais lelo yo na ba politicien oyo nyonso ba lobby. Avant que papa kende mboka basukwa eta mo kombo wana te. Ya salaki eloko te. Alors en français nini pour la kolongwa salité na kombo ya moto. Réhabilitation. Voilà, ma réhabilité quand même hein, avant que bazonga na été akenda kovanisa na kati ya Kikunde. Babengani Kikunde. Donc on dit ce qui va réhabiliter papa, on dit bozonga. Même tango Yamanda Zamba Memai na mwana yo bangawe zanga azaka ministre oyokaki ata posa ya kokende kuna te. Jamais. Omekaki pe kobongisa ozonga kuna te. Non, nazaki ata posa ozonga te. Pona ngai nalingaki pe soki nzambe azwi ngai awa pe malamu. Nazaki ata posa nakende te Brazzaville. Akoma Brazza? Nakende na ta oleki ndako moko awa oleka ndako oyo na ndako mosusu mibale oyo ya misato okokuta Gabon ndako ya président. Mwasi na ya kufaki mwasi na za mwana ya sasu te. Lokwa zaki voisin na ngai a invitaki ngai na inauguration ya ndako na ye tout ça labi moto akufi boye pembe na ngai boye mwana na ngai na kokende kotika ye na esika ba obomba ye na koti na avion na bango ba memile e Gabon nde na komi ba memi ye susu na Brazzaville ngapi na zaki na kati te oyo. C'est pour ça que na komaki na face ya Kisasa boye nazomona ka Kisasa na vanda na hotel nazotala ka Kisasa boye jamais na tia lokolo nga na mboka na préfère kite obike nazana moi problème à lingala. Donc na le bango na français pour que tu vas comprendre bien. Naza si vous comprendre. Le pays ne vous manque pas. Ezali sika bakundi motolu na ngai. Ezali lokola mama moto abusa na mama na ite. Mbuka na ngai ezali kwa mama na ngai. Ako busa na busa te. Na yo kaposa ya mama na ngai te pourquoi? Yende amemi ngai na libumune pendant 9 mois. E mbuka na ngai. E bateli ngai te mbula oyo na bimi na kasi na zaki na 52 ans. Na busa na moto. Alesi ngai abokoli ngai te na komi ata kuto azali pays adoptif na ko bossa la route. Ça me manque beaucoup. Inki. Ozana mboka na ezelo ko mususu. Mboka mupaya ezeka mboka mupaya. Ah ba bien. Malamu mingi koleka. Mais maman na ozema mama na. Ma bobila wato tana vraiment. La sengo. Merci beaucoup de Goyami Bisso. Je rappelle que condition tout ça les missions à l'étole va politique té. Mais ils ont bali bosso bayo kayo en 25 ans. Bazolando lelo papa Koufaï le 7 septembre 1997 et là à Bazolando émission mémoire Rezali le 9 septembre 2022. Et le Roni no polo balabatu
o bazolanda yo o bayebi yo na bao bayebi yo te na mboka na yo. nakasi na kolobaka makambo kuse te sango oyo bato ebele baza koloba te a bafamille balingi te Marissa azonga mboka bayoka te. Marissa otunaki ngai tout à l'heure te atikaki maloba te ta eye na motu na ngai alobi ngai koro na ngai kundanga awa soki nabungi awa kundanga awa te mboka soki ekumi malamu ozonga na mboka le reste ya nzoto na ngai na mboka na ngai oyebi bien esika naza kolakisa plusieurs fois bakunda ngai esika wana nde bakokunda ngai. Wapi yango na Gbado? Na Gbado. Na Kinshasa te? Na Kinshasa te. Po bato ozomona na Kinshasa te non alobi mba moko teke akokundama na Kinshasa jamais natika koyoka yango te. Na Gbado lelo gouverneur akomi malo koko na bino ekobongisa makambo ebele te. Ekobongisa makambo ebele mpenza, ekobongisa makambo mingi. Nasepelaki mingi ntango nayoki te koko na ngai azwi mboka na koko na ye na maboko na ye. Nasepelaki mingi, nasepelaki nabi Nzambe ayokaka losambo. Mais azali mwana moke, mais il faut azala na chance ya kokutana na bato oyo bakokopesa ye koencadre ye po asimba mboka na maboko na ye. Basaka na biso mingi eloko oyo tata asali na Gbado nyonso mboka ekufi. Mboka ekufi peza kuna na Gbado ndenge tena koyoka sango mboka ebebi makasi. Bien sûr que azalaki chef de l'État mais pauvre koko na ngai akozala na moyen lokola koko na ye te akokoka azali na makila ya Mobutu na nzoto na ye akokoka. Politique te oza kofanda mpe na bato baloba o maréchal moto abebisa mboka kombo wana tout ça olobi réhabilitation toboyi te me koloba na bango ni ye abebisi mboka na ndenge nini. Ngai souvent nakutanaka na bakongolais balobaka mboka kuna ezima ya mutemboka na bino non bino mosala na bino kaka okritike Mobutu abebisa bao bayesima babebisi mais bolingi nini nazongisaka bango boye na ntango Mobutu abebisi kule posepela ndenge bato ya baza jeune basimbi mboka mosala ezotamwa malamu ule posepela bozo kolela kaka pasi donc boyebi eloko bolingi te nazongisaka kaka réponse boye mpona koloba te ye abebisa mboka boyi bango bamoni ndenge wana mais mpona ngai azaki na souci ya mboka na ye 24 heures sur 24 avant kolala soki azwi nano réponse ya 9 frontières nyonso te alala te. Il faut azwa réponse te 9 frontières ezali calme nde alali 2 heures 3 heures du temps asala temi na ye kala ye abali kosola na bato na ye papa na telefone bongo mboka yango wana azalaka na souci ya mboka yango kaka boye. Mais mutu biso bana Congo toyebaka te mutu na biso toyebi eloko tolingi te parce na ntango na ye mboka ezalaki mabe sikoyo mboka ezali mabe mais balingi mboka ezala ndenge nini. Il faut bapeuple mpe bayokaka mpe bakonzi te nde mosala etambola malamu te. Mais démocratie yango ya bino kuna na Congo moto atelema na télévision na tala bote na bimboka ya kobonga bato nyonso bazali na droit koloba na télévision kofinga kosala boye mboka ya kobonga ndenge nini. Bato bakodiscute teke o mokonzi yo olobi te alona nzete awa non tolingi te nzete elona mawa te. Il faut toyokana po mboka ntango mokonzi akomaki président liboso région na région ezalaka na makambo nango tribalisme makasi na ntango wana 65 azwaki mokonzi na 65 mais ntango ye aye alobi tozala lisanga moko ese mboka ebongaki te économie emataki te. eloko nazoloba na bana Kongo yango wana
Tango baye kotia kombo yango ya Zaïre, ozali Zaïrois epai nyonso oyo ozali nango na région oyo ozali nango. Yo ozali Zaïrois. Yango mboka ebongaki. Mais awa nga nazali nanga moto ya Kivu, nazali nanga moto ya Saba, nazali nanga moto ya Bandundu, nazali moto ya Équateur, nazali. Donc ozomona ke tozo ko diviser mboka na biso et mboka ebonga ndenge ni. Tango yo ozoloba na Bandundu, kuna na Kivu bazoloba ndenge mosusu. Tolingi na biso nde boye loba. Tozali mboka vaste. Mboka biso nzambe. Soki tozo ko loba langage moko te. Demabe. Tokomi ba Babel te. Te loko na zolo ba so ba lingi mboka ebonga. Il faut koyokana. Biso nyonso toza kaka bana Congo. Ouais. Tant que tozali bana Congo te tozali non. Tozali na biso n'importe quel Congo te tozali na biso bato ya est, tozali na biso bato ya ouest, tozali na biso bato ya nord, tozali na biso bato ya sud. Soko ndenge wana tokoyokana te mboka pe ekobonga. Maman, merci beaucoup. À très très bientôt. Merci. Et ceux qui peuvent vous. Tozo kende. To koyamba yo lisusu na Kinshasa.